Otumoli peuple africain oluki kolo nzambe bino ba politicien fo boyo kapasi na biso otumole ngambe en Afrique ba. Bonjour, bonsoir. Les autres dépend na ernini bozo zongai. Mingi Congo na rotinga fula ndeko na bino kaka ndenge na lakaki to bana kozonga poto solo la pona makambo mboka na ndeko na ngapa congolais. Mais lelo na kolinga pita to bana na prière pour nzambe ndazali maître ya temps et circonstances bandi ko ngapa congolais. Nzambe papa to komisio kumbama nzambe ya ba congolais, nzambe bakoko na biso. Totiki bitumba oyo ya Congo na maboko na yo nzambe bundana biso bakoko na biso bundaki bitumba oyo côté basuka biso zo continuer pe bana biso ba côté bitumba oyo ti to kolonga bitumba oyo to commission nzambe elongo na yo elongo ezali ingeta ba congolais. Bonjour, bonsoir kanya lobaki ezo dépend na erni bozo zwangai mingi Congo na ndeko na bino côté ngafula bandeko na nga makambo za bien te. Tangu na mingi Congo tulobelaka likambo ya sentiment ki fanatisme tulobelaka ngo avec raison. Nazolanda makambo zoleka na Congo oyo ya marché central po bakangaki zandu na gouvernement ya Chilombo bapesi ba raison na bango ne balobaki ke bakangi zandu pour na confinement. OK, to boyité. Bakangi zandu pour na confinement après quelques mois ils ont sous confinement te ba changer version. Balobi bakangi yango na raison bazobongisa zandu. Est-ce que batambusa kamboka modèle wana ba congolais tous ana no penza batu soki batu wana penza bazotambusa mboka ndenge mboka falaki tambola. OK, soki bokangaki zandu pour na confinement après confinement bofungola zandu ba mama bazonga na zandu et puis bopesa ba mama notice que dans 2 mois tokanga zandu tozana misana zandu oyo ko biso 1 mois to 2 semaines et puis muna mutakozonga na place na ye notice ezate eloko moko te bokangi zandu et puis na landi mutu oyo Gentini mboka neza ya yote Kongo ezali ya papa na yote Gentini ozobosa na keyo bumisa batu na Yumbi force commune ya Yumbi ezali yongo bila oza mutu poza na soni yo zali mutu ko telema devant ba congolais lobate e Gentini ngobila Gentini boyeba ke biso tokodili na bino tokotika bino kimia te na mboka wana po Congo eza ya Gentini ngobila te Congo eza ni ya papa na yo ni ya mama na yo. Koma yo zoloba ke tokangi zandu ata pona confinement te tozobongisa zandu mukoloko sili boya sala mokili na ye bande konanga ba congolais bota na gravité ya maloba wana chapini za ko obina landa video na bimina mai na misu soki to na entreprise ya munene na Congo ezali marché central ezali na plus de 20 000 travailleurs marché central Gentini société ni oyo sosali o engagé ba congolais yo Gentini yo na sonita société ni oyo sosali o engagé au moins to chakaka 500 congolais azalité mozuka entreprise munene lokola marché central pozo ba oyo aboya sala mokili na ye yo na yebi koza mutama wa tipo oboma déjà ba congolais na Yumbi. Mais boyeba ke eloko moko etikalaka éternellement ezate biso na bino tokoyebana Gentini oza na monopole ya Congo te Mobutu akenda bongo yo Gentini oza nani bino tu sipona na bino ezali Kanambe tango tokobengana Kanambe tokobengana bino nyonso tu tango nalobaka na mingi Congo ke foto bengana Kanambe na Chilombo bande ko msubo komponaka te tala marché lokola zandu ba mama bazotangisa bana na zandu wana ba papa batangisa bana na zandu wana ba vie ba famille vivre kana marché wana mais bokangi yango il y a eu plus de 7 morts commune akin barumbu lingwa la ba jeune ba kufi ba congolais tant to lobaka yango ke to longola sentiment mboka ba bundelaka mabele ba bundelaka yango bande konanga ba congolais ngai ndeko na bino gotik na bandako nazunga kapona ko bisa bino to zala ba patriote to bundela mboka to longola ba sentiment to longola moko bisaka batu bande konanga ba congolais na za ko lobiloko oyo na pasi na mutema to leksa nu page ya makambo ya kamere ba congolais bo leksa nu page wana parce que to bosana te na 2006 soki Kanambe abimaka présent en 2006 c'était Kamere. Tant Kamere azolo ba ke moto asimbi maki aswana kate abundaka te na 2006 bobosani yango Kanambe Chilombo Kamere bazali bandeke ya masala moko bola na distraction ko tsabino te Kamere ba okatela e prison bazosala théâtre
tanke na Ituri na moya lelo bato bazokufa na Ituri lelo to so na bino boy na Ituri bato bazokufa ba Congolais est-ce que vous informé na yango pour exemple que bato wana batambusa mboka na bolingo ya mboka te bola boke loko bazui 57 millions de dollars apesi un Libanais pour atonga bandako ya préfabriqué est-ce que vous imaginez ngo Libanais atiki Liban aye na Congo et puis vous avez le 57 millions de dollars pour payer un Libanais à ton gabandaka préfabriqué. Atabino bandi kunanga ba Congolais. Puis makambo wana ba Congolais bozo bela ngote. Bozo tala dossier à Vital Kamerhe, bozo ko seka, bozo ko sepela. Tala nani bata ba seka na mbongo ya Congo. Est-ce que tu le bana le baki école yofele. Est-ce que va professeur ba futamité? Ba combien de professeurs au bazali payer? Bolongo na disation dossier à Kamerhe ezali ba aventure. Kamerhe, Kanambe, Chilombo, bazali bandeke ya masala moko na bombe la binote bandeko na ngai. Pio ya Kanambe zaka toujours Kamerhe. Nanda kena ko tsa des ordres na opposition na 2018 élection, c'était toujours Kamerhe. Ake ko proposer Chilombo pour ba ke kuta na Kanambe. Bobosani yango. Ba patriotes bandeko na ngai na solo bila. Ba nazo ba fanatique te. Nazo ba sentiment te, nazo ba patriotes o ba bundela mboka na bosolo. Boleki sa dossier ya makambo ya Kamerhe. Boleki sa page wana. Boka nyango kutu matoi, bolanda yango même pas ezali ba aventure. Na bombe la binote. Tala mbongo lokola 57 millions de dollars. Ezali mbongo wana bandi kuna ngai to tonga pela na mbongo wana. Tokotonga mais tokotonga même barumbu. Mobimba. Baki besa mo Libanais. Ba Congolais bazo sala te, ba Congolais baliaka te. Bandi kuna nga ba Congolais. Nazolanda nomination ya oyo muto Chilombo ba mandataire no abimisi wana papa dans le baka yango avec Chilombo to expérer nelo côté ça lokola ndoto ya baba pour expliquer nani to expliquer azate baba kolota ndoto na ba olande na mbeli somo nango yemoka nda yebiango nde makobisala na Congo tala mutu lokola José Makila José Makila asa bimi na combien de postes na makambo ya Chilombo wana moi kuta kotaka ta ba koma makambo ezate ipozo pesa na kanda ba Congolais bandi kuna ba Congolais ngai ndeko na bino Rodrigue na betel kamino tuzu seteke tolongwa na distraction to concentrer pour na mboka parti Équateur ba Congolais baza menacé Centrafrique zo menacé ba Congolais ngambona baza ko boma ba Congolais bozo kuta distraction makambo ba Kamerhe makambo ba juge. Est-ce que wana o ya Kamerhe o ya kufi aleki ba Congolais bazokufa na Ituri aleki ba Congolais bazokufa na ngambo Équateur pas de Congolais tout ça non ba réaliste to bundela mboka to longa na ba distraction pamba ya Kabila ya Kanambe na ba Chilombo baza ko distraire peuple entre temps ba osala ngaba ba théâtre na ba mikolo za ko kende e ba ndiko na ba Congolais tani ba tona ba osaka na mboka tani ba tona ba osaka na pena na mboka ba Congolais tous à la patriotes bandi ko nanga ba Congolais ngandi ko na bino ko dikeza ko vandi boita usuku manama ya musu pona mamboka na Congo et le ko ne fait choka comme tous les Congolais makambo ya Congo ko le kaka yo jamais inaperçu makambo Congo faut landela kango tant que Congolais parce que osana pifo wana ko bundela mboka na yo Congo eza ya mutu moko te Congo zali ni ya Chilombo ni ya Kanambe ni ya ba mende wana nyoso to Congo zali ya tous les Congolais devant constitution ya Congo tozali ndenge moko ba Congolais mabeli ba bundela kayango to bosana te naza ko le bâton na lobaka ba makamutu mabe bandi ko na biso ba pasteur le pasteur surtout na yebi ke boteta ka ngai lokola antichrist botetenga ndenge bolingi naza kuna te mais nakobanda kujuko to la vérité nazolanda pasteur oyo Deniles makamba zoloba omoni ne ba pasteur babungisa banzimi tala ba pasteur ne babungisa banzimi bozoko nokozwa mbongo epa ya ba tunabino obenga autorité tabina bino mais pour kosaka peuple moi boté ya peuple vérité zate mboka ezali na occupation boté yango peuple te masa moko to ko benga nga des jours passés pour moi ba pasteur congolais il faut bo changer ba pasteur congolais il faut bo changer masa moko benga ki nga zo ko informer nga iki tangu confinement ba fungoli ma église première dimanche ba kuta une église bola na bino moko pour bolongo la sentiment pasteur azote ya nini alors ça bandimi nini comme le cas concurrence oh le loka ba fungola l'église boye pe boye plein
tango bakangaki ba église ata mozimo katika ko be ngati pati ndelanga mbongo siko lelo bafungoli église boye bozo kontenga na bana ko sambela bino est-ce que mundimi ni nga satindela kinga mbongo to bakanga ba église mais pasteur wana azana mapango ibaye na mboka oyo avivaka bien ça na ba locataire mais azo silikela bandimi ketan bakangaki église batindela ki mbongo te est-ce que wana pena bazabatu olea tuna ta bandimi na ye confinement ole kaki ndenge nini ndenge bakangaki misala boya ko sala te bo vivaki ndenge nini bo futi banda ko ndenge nini mbongo na ye kaka bande ko nanga ba congolais to longo na distraction na pekisi mutu moko sambela te mais bande ko so pasteur bazama la moi tamukete alobaka yango pe na koloba yango bazamala baza ko manipuler peuple bande ko nanga ba congolais bitumba o tozo bunda yo senga pena unité ezo senga ba divergence te na lobaka yango mettre fana mingi Congo pour nalandaki garçon moko azali koloba na Katanga ke bazobenga na bakasai na Katanga papa ba Rwandais oyo bavanda na Congo sa ba deso na Congo bozobenga na bango te mais boya ko benga na bakatanga bakasai na Katanga c'est pratiquement impossible pour kasai za na mboka na ye ezaki ya bino molobeli kotinga fula kaka ndina la kaki to banda kozonga poto sola pona mamozoli kana Congo na kopesa mbote na bandeko na ngai oyo balandaka ngai lokola Guilain Kayembe ndeko na ngai Manya Biva ndeko na ngai Remi Mbongo mwana muyanzi ya solo soda poto to zakani na mboka oyo ya bino molobeli kotinga fula je vous remercie.